que ah attends sali 30 ans donc peut-être nazo reculer kaka nazo ko avancer te musicien non natira musicien za na nga bango nyoso kolongola te ko bakisa te parce nga na vaina bango baneno zo na sala wana bafutanga ta 100 francs te ba musicien ka auto zo moi respect za te vis-à-vis à manager petit moi 10 000 okaza ko beto be mbata devant leader pas agilité ozo comprendre d'où au lieu de raisonner à mina mutu est-ce que yem ta otinda bango moi na ya gifle nga yo seki na lobani. Bonjour à vous fidèles branchés côté de notre chaîne www.info16.com nebi ke boze bele makasi pona kolanda oezali émission na bino masolo ya kini to bikaka na babi chaîne sika be émission sika be émission ya soin makasi. Donc, bon message nango, nebi ke to eko s'imposer na kati ya ba chaîne minene mais to boye ba biso pe bo message na biso. Merci parce que vous êtes belé kaka na kati ya masolo ya kin babi to ko sala tour ya Kinshasa pe to ko yeba ba masolo belé et bon mama masolo belé o to yeba kate surtout bana poto to zizoe ki ambi masolo yo yeba kate. Maître Nelly Mwinga masolo bakate babin timba koka na kati ya Liège masolo bakate sikoro bango lelo na kati ya masolo ya kin. Déjà merci parce que tu as invité moko awa invité moi ya bien ya soin a robete la biso eza masolo belo to bakate na ngana bino pe to ebité mais to mekana ko zoyer a mekampe ko ebisa biso. Bonjour. Oui bonjour maman. Papa Boni. Ouais, ça va vraiment. Ok, tout le monde déjà, ça va déjà parce que nous avons sunga. Les gens sont belés à Batubazo, Landayonet, Mareb Mwinga, Patricia Lelo Pukuta, Myriana Pukuta, Timothée Pukuta, Nakati à États-Unis, Baebiote. Mais on a besoin de Baebayo. Ils appellent à Bato, Baebionet, Patrick Valencia. Nakati à États-Unis d'Amérique, Baebio. Mais quand on se présente aux Anani, aux Salakanini, en fait, pour na Bato, Baebiote, Baeba. Ah, na yo tangelinga Patrick Valencia, na profiter pe na occasion pour na nga lelo ki avancer na madame. Na profiter na occasion na pesa quand même mbote na madame place Azali. Et puis na pesa Godard Kinga mon à Paris, Belgique garé moi. Na Belgique ba massa na pesa bon pe mbote. Donc c'est ça. Bon ngai naza héritier mvuki. Héritier mvuki ba o ba yebi nga ba yebi ba o ba yebi te héritier mvuki ye. Bon mam na sala mam na privé mais na collaborer mingi na artiste. Et puis, on manager un peu d'artistes. Donc, c'est ça quoi. Vous collaborez trop avec l'artiste, au manager un peu d'artistes. Bon, on a Moussala qui manager pour tout côté privé, mais tu as un lobby qui manager Kaka. Vous avez déjà temps à manager Nani. Et Banda Moussala, ça fait déjà combien de temps au manager artiste? Bon, on a une collaboration de Bosso. On a collaboré, presque avec les artistes sur beaucoup. Donc, on a lobby presque. On a l'artiste bon, vous avez raison, pour me faire un peu comme tout le monde, une gratitude déjà trop. On est de la chance. Mais je vais attendre là-haut. On a évolué là, il a joké. Oui, bien. Botara Mundoro évolué. Nazana Ye, Nazana Kabose, Nazana JDT. Nazana la Coste, donc Nazana est belé, na manager Montana. Donc Nazana est belé, côté management vraiment artiste vraiment peut-être on appelle ça corps et âme. On appelle ça corps et âme. On a travaillé plus de 10 ans on le dit dans tout na sali management et qu'on a peut-être Montana. Il est vraiment peut-être vraiment que na travaillé na yen mingi. Mais le reste collaboration et puis ba master. Oui, raison, bah viens nga, bah mukulu, bah viens nga, bah fait beaucoup là autour kufa bah pire vieux, mais bah monsieur bah master génération, moi collaboration, moi bah aide par rapport à avantage monsieur autour aux anango par rapport à bah place autour aux ali, bah place autour vandi, et qu'on permettre à un petit musicien vraiment couloir à répéter, vraiment couloir au sala, vraiment couloir aux ongles saboués, qu'on a le mec qui a collaboré avec Mister Belé, mais musicien ok, na manager qui est travail dans management, ils a peut-être Montana. Ok, merci beaucoup. Je crois bien David Loketona, agence Mobimaya, les prestigieuses, les Landayo Penza, Baroko Lobby, au manager d'artistes belé, au collaborateur d'artistes belé. Mais oh, Melina et moi mingi, Eza Montana, hein? Au travail na et moi mingi, Tonito et Babozaka, Kanayeto, moi, hein? Bosate. Donc, mais quand on peut expliquer ça? Ah bon.
Nandenga musala. Nandenga musala ni tozala au travail tozala suite. Vous avez souhaité pour nani? Bon, nazo yati. Nandenga musala ni tozala au travail tozala suite. Tozala suite. Omoni boulot tozala on est tozala nandenga ki amitié. Et qui n'a pas professionnalisme été. Vous comprenez que vous avez un contrat moboye, au signé na muninga, vous avez un contrat que contrat de sali, avantage d'anglais aboye, tout ça, tali contrat signé et puis on doit travailler. Tout le travail sur la néga, il y a qui master. Master, azana mama solo na ye sali to sali mo bord na mona mai, bande ni to kumbela, tout travailler dans sens wana mais to travail to na moni que simbi na ngoti la part na ça ne sert à rien à ça ba raison pour tous a famille, hein, tous a famille, tu es banni kala donc nga na éducation na ko ko bana ko ba bête pour na mona mai na ba TV boy parce que bana oya boti tant bazo tala quoi papa héritier azo tsolo mabena ko mba papa na biso et ça bien té vous comprenez et ça on a ninga ma bête biso beto pousser au tolo ba ma bé mais ça a moins information pour hein ma solo tara to beta ma solo qui ne bela batu net ba wili chimpaka na Belgique ba on a besoin pe ba ma soni le kanakin et ça va bango bien to beta la bango ma solo boy et ça penza moi bien to lingeka to yeba bo travailler du sous-souté ouais moi bosser et là on y est sali que beau travail sous-souté moi bien ça bisora moi ma solo anande on a besoin bien qui cop mbongo et solo la ba qui bien té to ni pas te bi que comme mbongo ne ka bola ba tout fort non vérité ça qui eza kuti mbongo kuti te nazo expliquer yoti nazo expliquer que tous travailler sans contrat donc sans nini ça eloko netika eloko mona mai biso to chapoa to travailler na ensemble ya kuti mbongo te po baneno zo na sala wana ba futanga ta 100 francs te que na fin du mois futo salaire te et qui n'ont pas collaboration mais tout comprendre souté pour se comprendre par rapport à ngana otala avantage na nga ye pas otala avantage na ye bon to monique nga la part na monique ça ne tient pas quelle la personnalité na nga pe na mona ye comme ko kita na orchestre comme au beba donc moi valeur à quitter pour ba musicien à autre moi respect zaté vis-à-vis à manager mama kamsa mike za na kati wana na ko lobela ngote ça ne sert à rien pour so même là côté en profondeur et le repousser les amasoni les amasoni c'est pas bon toi ba tout comme pas si ba na poto ba bengi siko et supposons que monsieur est en direct Barbie c'est pas ça biso kaka eloko nini wana ya soni wana kaka obomba biso tona besoin te ba ko bisa ba ngoni non ba to kati ba ibina bango ba kati ba ibina libanda sko ba libanda ne ba ebite na ba caméra boye na bana ko loba mabe pona mona mai en tout cas ngana éducation ngana ko sala ngote mais to yokana te obi musicien un non na tira musicien za na nga bango nyoso ko longola te ko bakisa te parce ngana va ina bango vous comprenez musicien za na un an musicien za na nga musicien ko boya même papa botier pona ni handi ndulisa akosala ki danger donc musicien bossa na kana tamu ki ko bossa na abosani peut-être nyoso tu ya sali ki musicien na ye vous comprenez donc yoko sa moi capuso be ko manifester ma mécontentement mo boye mais yé musicien ko mona boni ko ngana danger ngana ndulisa imba donc abosani na ye bondeko bo famille ba souffrance ba état bo traverser ma bebele donc akobossa na tamu ke et voilà ça nature na bango donc basala bango bongo vous comprenez donc nga na mona mai to se comprendre ki souté nga na part nga na mona ke manque à considération na mona ke wata na sali 30 ans donc peut-être na do reculer kaka na do avancer te na do reculer ka se ko reculer alors na nga famille to tika mais nga musala ngo vraiment na fallait ka na tika po na risquer le jour musupe mona pe petit mois 10 000 na kaza ko beto be mbata devant leader pas girité vous comprenez d'où au lieu de raisonner mingi na mutu est-ce que yem ta otinda bango ou bien yete on va kanisa belé c'est mieux que comme to comme na ba niveau wana te to comme OK na ba niveau mo OK bientôt to comme na ba niveau wana te c'est mieux que na se retirer pour la personnalité na ngana vous comprenez yango sala ke to yokana te na ko na nga ye pas na ko na ye. Ok, tu comprends bon, bien que bata krati ba ebi, mais bata libanda le roi ba Chris Kunku ba Patricia Lelo ba mami pukuta ba ebité. Ba mo comprendre que moi manque ya considération so na rolo ba ezaki na part ya mwana mai. Donc manque ya considération. Et comment au kota? Au moins ba mise ba ko manquer na ba ngo pe devant président donc président pe donc netika ka ke a besoin mu Congo donc c'est comme si azo tinda. Wana ko misiko ba raisonnement et pas nanga.
omoni nga so naye pa na yo mwana ya gifle nga yo seki na loba nini ngane natindaki mwana voilà donc tokoma okoma na banbongo babilo mwa bongo et puis ozomona kaka ke est-ce que awa vraiment jour na cause nzambe akopesa nga vie awa parce que eza eloko oyo ozozwela ngo mbongo te mais olataki yango vraiment donc otiki makambo ebele mokili omoni maki yango nga vraiment nzelo bato bazoboya mama bana na ngai bacamarade bato tu mais yo makambo osala ozomona te ke mais tellement ke tolinganaki makasi tout le temps na maloba kitoko na monoko mwana mai ndeko nanga zala calme nzamba kosunga ndeko nanga zala calme nzamba kotala boye ndeko nanga ba pasteur ba moni boye ndeko nanga toke vana na Lubumbashi ndeko nanga tozongisa boye tomona donc maloba kitoko donc tellement ke maloba tout ezo convaincre nga za mona batute na otala kaka bolingo o na zala ngona ndeko nanga mbongo kutu te po ya mama mbongo kutu te salaire ezalaka te tofuta makana biso te ezalaka ke eloko na biso souci kaka ke mwana mobali oyo te il faut kaka vraiment jour epesa me ya baréalité oyo neti na makambo yango lokwa déjà ebandi okomelo mwa bololo boye est ce que opesa lisusu bamission bazoya chance omanager bango non nakotila osala so likabilo eloko wana te nakotila osala so coopération wana te obomi nokopi pene ya manager obomi yango moi navanda matala vuma mpo nde nazala na montana bato bayebi donc frère tolalaka mbeto moko donc namoni nako explike yo te bato bayebi mais mpo na mwa likamo peut-être oyo nga nasepeli nango te nasololi mpe mosusu bamambe mosusu ya biro na explike bango tala premier boyeboye esepelisi ngai te mais mwana ma ndima ke neti kaka de eza eloko te donc akelelanga mwana stilika aza eloko te ozo comprendre bon choc wana nazwa mba choc ya makasi ya nazwa mba choc ya makasi donc choc wana nazwa yango esalaki namona maki bango bango natikali kaka master bamusicien bango to bamaster na nga oyo aza na ndule nake na nga oyo aza na JDT nake na nga kabose nake na nga lacoste nake na nga donc baza ebele bango nyonso tu bango tu hérité esalaka mpasi mama esalaka mpasi na milieu vandi na famille na yo na bandeko na yo bato bamoni ndenge oza kodefendre mutu omipesa kore mpona mutu moko me mutu yango kayeka efase yo et puis mosusu mpe boye baloba mosusu ya bien te tout ça ça fait du mal faut yebaka asali lisumu faut yebaka asali lisumu parce que grâce na ye mabe oyo asali siko epekisi yo siko osunga bato mosusu omwa teke ye na ngambu ne ya lisumu moko amemi lisumu epai na ye soki ozwi micro oke otiele boye akoexplike kasalanga mabe te raison na ye mpe oyo akose défendre na ndenge na ye ke te aza mabe mpona boye ozo comprendre yango babilo mosusu il faut osola matoyi mibale oyoki gauche oyoki droite nga ose défendre te nakoza mpe na mabe nanga mosusu nakoloba yango te ozo comprendre donc mpo na ngai nayebi ke ye mpe soki otiele micro akose défendre kaka te ye mpe azali mabe te azali malamu boyeboye nini mais nga naosola yo na komba nzambe ke oyo nazoloba na yo euta na motema oyo nazoloba no eza vérité ya vraiment vérité na tante boluki ngai mpo nga mambo oyo vraiment bon pas tellement mais boluki ngai naloba oyo nazoloba no vraiment ezaki na motema. En plus, tout le monde pense que Zoki si pendant monter message pendant moi passe. En tout cas, je pense bien que évangéliste Clovis il Serge il Nakata Chicago, maman Nina ma belle donc naebi que ba qui peut passer na yo na ingratitude et renyaka pas ba musicien na biso mais ba qui conseille quand même babi il faut pas na deux faces so na face ya ki yo ya ki danger ya ki musicien ça on ba musicien on a na face oyo ko gérer famille na ndaku oko gérer les mwasi na yo oko gérer ba camarades no oyo bokoma ko ba ndeko oko gérer ba caprice na bango na bandenge tout on comprendre mais la face monsieur ko mimela on nga ki ndulisi entre bino bino bandulisi toi travailler avec les musiciens, mais nous ne sommes pas des musiciens. Vous comprenez? Toi travailler avec les musiciens, tu fais ce qu'il faut que nous ayons des musiciens. Il y a famille petite, il y a famille donc boy ba nengeni ni ba musicien nengeni boko considérer bateau boy ba na bango kala. E bozaka no eloko te ba monati bokoli na musique bokompe ba grand. Ezate ke ingratitude ya kana sima wana ça bien te na ebi ke Zoé Kiam ya kosepela nango te maître Nelly Mwinga kosepela nango te Mareb Mwinga kosepela nango te
Noé Pacheco na kati ya Paris oti ko sepela ba comportement na ata muki était mais voire même hein Timbankoka na Liège ko sepela nango ata muki était. Donc il faut que vous comprendre que weza ki masolo ya kini Patrick Valence ya pe yepe o sepela ni nango te na kati ya masolo ya kini makambo bete bele bozaka toujours branché na Rebecca Bilendo Pukuta la Servadi hein na sima caméra ye moko tonton mwinga mobile ya sérieux makasi. Donc c'est-à-dire que tu commis derrière moi souka ya entretien na biso na invité na biso mais pour comprendre le message na ye je crois que à cause c'est moi mbote pas batumi balé misato poto kabwana bino. Ah merci maman vraiment na lobby c'est bon moni que na lobby ma bébé limbisa mais na lobby o na motema j'ai dit la vérité parce que ça ma blog na lobby la nga ngote mais comme boluki nga na lobala ka bona na choité parce que so pe na lo bapete quelque part la famille muteluki tonton minga mbala sérieux donc so pe quelque part na lo baté mabe bon pona mbote so na tali net na Londres na pesi Thomas Mbuya na pesi la Samvudi bambote soki na tali na Suisse na pesi Didengunga na Mara Jaune na vient nga Diogène na pesi bambote na soki na en Allemagne na pesi Herman bambote. So na kiti na Belgique, Nathalie Godard Kingamo et Nathalie Benjigare moi. Na France, Nathalie Godard Kingamo, famille Zamounene Bijou la crèche. En tout cas, posé belé. Banangai, Erli Mwanga, Theresia, Gianni, na Pespino Bamboti. Donc c'est ça quoi. Ok, nanga mola biso pe nebi ke boza e belé. Mais bokomi la ra biso kaka bokomi kaka na ba numéro les affichés na ba ya ba écran na bino bokomi biso ba message ba suggestion na bino et ça biso moi bien là je pense déjà à la famille Pukuta un grand bonjour à toute la famille Pukuta na to bandi na yemoko papa José Pukuta ti na Daniel Pukuta wa clôturer libota Pukuta hein tozui bana nyonso ya kata Chicago bana nyonso ya Champagne bana nyonso ya Paris Belgique Asie Amérique Afrique awa boza tellement ébélé Gilles Okulungu David Loketo nayebi ke boze belé sans oublier moto appelle ça a toujours courage ya musalao elle c'est Patricia Lelo ma sœur ma grande sœur préférée en tout cas merci à toi et merci à Nabatu nyonso balandi biso en tout cas bobenga bokoma so polingi pe Rebecca Bilendo Pukuta abwaka yo obengi ka ke ça nango bien bye au revoir.